Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote na bino banso batozili bakoya kolanda magazine Kin Live ya mokolelelo mingi penza na ba diaspora ko le Congo démocratique ko bazali bisika biso na molongo to pesi bino matondi ya kosala confiance na Kin Live basango na mokuse ya ngoyo bitumba contre ko le Congo démocratique pe Mozambique SADC e bengami ya kotalisa solidarité pambate pasi ya bikolo o ezali pe pasi ya sous-région mbela ya Christophe Mboso ko diapwanga mokonzi ya forum parlementaire ya SADC na libako ya bosuki 51e assemblée plénière na Malawi. Kolandisama na bokasi ya ministre ya transport Cherubin Okende ekolo Congo démocratique ezali na nzela ya kozwa boyokani na Afrique du Sud na mambi matali transport na basango ya masanboye ba été international congolais Chancel Mbemba Mangulu azali kobika uta vendredi 15 juillet 2022 na France wapi asengeli kotia mokoloto ya ba saison misatu na Olympique de Marseille oyo akobeta saison 2022-2023 Ligue des Champions ya UEFA vice capitaine ya ba Léopard ya ekolo Congo démocratique akokoma Congolais ya mibale na molongo ya babeti ndembo ya club Fosséen elongo na Cédric Bakambu sima ko contrôler ville Kinshasa ya RDC Afrique pe mokili to yaka liboso na bino pona kotalisa manso to kutana kina ngonyo ase ala te moko na moko ay ba bokobi ya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kino. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba maman mbote pe matondi na bino banso ya kolanda magazine champion Kinshasa pe mokili Kin Live édition lelo kofungwama na bilili oyo Mapinga SADC basengeli kokoba kobundisa ba groupe terroriste na ville ya Capo Delgado na Mozambique kino kimia eko zonga décision oyo endimami na sommet extraordinaire ya troika ya SADC wapi mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisaki elongo na ba homologue na ye membre ya troika mokonzi ya Malawi pe ya Mozambique. Nanda kunaye ya musala na cité ya Union africaine mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisaki elongi na nzela ya vision conférence jeudi 14 juillet 2022 na sommet extraordinaire ya troika ya SADC communauté ya développement ya Afrique australe instance dirigeante ya SADC oyo ezomi bikolo misato Malawi Mozambique pe ekolo Congo démocratique bayebi na kosolola na tina ya point semoko bokobi ya manda ya mapinga ya SADC na Mozambique oyo bazali kobundisa pe kotelemela batomboki na ville ya Capo Delgado bakonzi ya bikolo oyo misato bayebi na kondima bokobi ya mapinga ya SADC pona kozongisa kimia na eteni wana ya Mozambique wapi population bazali victime tango iso ya ba acte criminel viol pe misusu na ngambu ya mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abetaki sete ete esengeli misala mabe ya batomboki esila na Afrika pambate ezali kozongisa économie développement culture pe misusu ya Afrika na sima na yango bikolo nyonso ya SADC basengeli kozala bomoko pe kotelemela elongo bizaleli yango boyeba ete mokano oyo ezwami na sommet extraordinaire ya troika ekondimama na 42e sommet ya SADC oyo ekolengelama le 17 août pe le 18 août 2022 na ngoma mokonzi Kinshasa wapi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozwa ebonga ya bokambi SADC na maboko ya mokonzi ya mboka Malawi Dr Lazarus Chakwera Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala kaka na basango ya présidence de la République pour koyebisa na bino ete mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki Dieudonné l'état président ya cour constitutionnelle na cité ya Union africaine oyo ayaki kotalisa na tata mokonzi ya ekolo pe magistrat suprême ba résolution ya 6e session extraordinaire ya conseil suprême ya magistrature wapi mokonzi ya mboka ayebi na ko recommander na Dieudonné l'état ya kosala na bokeseni te. Sima ya basanza misatu ya boponami na ye na ebonga ya mokonzi ya cour constitutionnelle Dieudonné Kamuleta Badibanga ayambamaki na mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cité ya Union africaine jeudi 14 juillet 2022 mokonzi ya mboka ayebi na ko féliciter Dieudonné Kamuleta na tina ya boponami na ye pe asengi na mokonzi ya sika ya cour constitutionnelle kosala mosala pona mboka
Aïba na kolongola ba désir personnel pe kosala na bokesenité lokola magistrat suprême atombeli mosala malamu na Dieudonné Kamuleta pe équipe na yemo bimba na kobima na liyangani na mokonzi ya mboka président ya cour constitutionnelle Dieudonné Kamuleta Badibanga atalisi esengo makasi ya kosolola na garant de la nation oyo atalisi bolingo ya mboka pe ya bayimboka oyo azali kokamba akobaki na ko rassurer kosala pona intérêt ya ekolo Congo démocratique pe ayebi na kotalisa na mokonzi ya mboka rapport ya ba résolution ya misala ya 6e session extraordinaire ya makita ya conseil suprême ya magistrature oyo esilaki mercredi moleki mokonzi ya ekolo Congo démocratique ayambi yango na esengo pe asengi bokasi na boyebi na misala tulubi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli bitumba contre le Congo démocratique pe Mozambique Sadek ebengami ya kotalisa solidarité pamba te pasi ya bikolo o ezali pe pasi ya sous-région Mbela ya Christophe Mbosoko dia Pwanga mokonzi ya forum parlementaire ya Sadek na Libako ya Bosuki 51e session extraordinaire ya assemblée plénière na Malawi. C'est avec un cœur rempli de gratitude. Makita 5e assemblée plénière ya forum parlementaire ya Sadek elengela makina lilongwe na Malawi ekangi bikuke na esengo kolandisama na misala isalemi na maloba na ya Bosuki Makita mokonzi ya forum parlementaire ya Sadek pe mokonzi assemblée nationale ekolo Congo démocratique Christophe Mbosonko dia Pwanga abengi Sadek na solidarité kati na bikolo nyonso pona ye soki mboka moko alisanga ezali na pasi eza Sadek mobimbande ezui pasi wana ye kopesa ndakisa ya Mozambique pe ekolo Congo démocratique o etungisami na bitumba pe terrorisme pona Christophe Mbosonko dia bazali kolikia na solidarité parlementaire ya Sadek kolobelaka elonga ya 51e makita oyo esimbami na bokelami ya mobeko mitano sima ya oyo etalive ya sida kobala bana ya mike mapunami pe violence ya genre na yango po ete mibeko oyo elongisama pona bolamu ya peuple bambula matadi basengeli kosala bokasi pona bokoti na yango na misala etalisi Christophe Mboso ata na mokolo moko te kasi moke kolobelaka mama na likambu ya makita oyo babengi na lopoto vers l'efficacité énergétique, viabilité et autosuffisance. Christophe Mboso atondisami na isengo pamba te esembolami na mpwasa na makita oyo ete bikolo ebele ya Sadek bazali kozwa lotiliki gaz pe pétrole ko wuta libanda likambu oyo ezali kotia bango na kokoso pe ezali kokanga bokasi ya bofuluki to développement ya Sadek. Christophe Mboso asukisaki na kotonda botondi mokonzi ya mboka Malawi Dr Lazarus oyo andimaki kofungula 51e assemblée plénière ya forum parlementaire ya Sadek. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Cour ya cassation kotalisa mokano na ye le 21 juillet 2022 na likambo ya premier ministre ya kala ekolo Congo démocratique Augustin Matata Ponyo maponso ki akosambisa na juridiction oyo tote pambate ba avocat ya matete baboyi esambiselo oyo ezali na makokito elongo bani te na kosambisa mokonzi ya mbula matadi ya kala. Procès wapi mokonzi ya mbula matadi ya kala Matata Ponyo mapon pe bakoakize na ye Patrice Kitebi pe Christo Globert bazali kolandela mapona moyibi ya misolo ya Bokanga Lonzo ekobaki jeudi 14 juillet 2022 na cour ya cassation izwami na commune ya Gombe. Liboso ya bazuzi balobeli ya Matata Ponyo batalisaki ete kilia na bango akoki soki mokete kosamba na juridiction oyo Poli Bunga bazali kolandela ye ezali na eleko azalaki premier ministre na koyoka maître Roland Onyemba moko ya balobeli ya sénateur Matata Ponyo yenge bene mobeko lokola premier ministre ya kala azali na zuzi ya koki kosambisa ye te. Nous avons soulevé une batterie d'exceptions. J'ai la garantie que si le droit va être dit, il n'y a aucun juge qui peut aller au-delà de ces exceptions parce que nous avons posé la question de pourquoi nous sommes ici, parce que la Cour constitutionnelle a dû se prononcer. Les dossiers étaient au greffe de la Cour constitutionnelle. Par quel mécanisme de droit les dossiers quittent les greffes de la Cour constitutionnelle pour se retrouver devant la Cour de cassation. Mais aussi, les faits pour lesquels M. Matata est poursuivi n'ont jamais été indiqués. Son juge comme Premier ministre relève de la Cour constitutionnelle. Son juge comme sénateur relève de la Cour de cassation.
mais les faits pour lesquels on vient à la Cour de cassation ne relèvent pas de sa qualité de sénateur. Et donc le juge est incompétent. Nangambu ya ministère public asengi na cour abwakisa ba exception ya balobeli ya Matata Ponyo pambate nzambe akouta likolo te pona kosambisa premier ministre ya kala. Esengeli cour ya cassation ekoba pambate bayimboka o bazali kolela misolo ya mbula matadi ekenda na bukanga lonzo bazali pe kozela réparation na ntina na yango. Boyeba ete cour epusi affaire yango le 21 juillet 2022 mozali koya wapi akopesa mukano na ye kolandisama na ba exception balobeli ya sénateur Matata Ponyo batalisi. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. kolandisama na bokasi ya ministre ya transport Chéribin Okende ekolo Congo démocratique ezali na nzela ya kozwa boyokani na Afrique du Sud na mambi matali transport. Mbula matadi ekolo Congo démocratique pe ya Afrique du Sud bazali komilengela pona boyokani etali transport. Ezali mbuma ya mobembo ya mosala ministre mokonzi ya mambi ya transport ekolo Congo démocratique Chéribin Okende na mboka Nelson Mandela. Na yango ministre ya transport ya Afrique du Sud o azali kobika na ingumba mokonzi Kinshasa na mutu ya délégation monene ya bakonzi ya ba société ya l'état pe privé ya mambi matali transport ya mapata pe anzela elongo na ambassadeur ekolo Congo démocratique na Afrique du Sud bayambamaki na Chéribin Okende Senga liboso ezalaki homologue na ye binene fiki lende ayambamaki na Chéribin Okende yambo bango mibale bakambali yanga nya mosala ya biteni nyonso mibale Congo démocratique pe Afrique du Sud. Chéribin Okende Senga ayebaki pe kosolola na bakambi ya ba société Bismarck pe Volvo Marco Polo o ezwami na Afrique du Sud. Batambusamaki na directeur général ya Transco Chief Chipamba, ministre ya transport pe voie de communication elongo na babianga minaye bayebaki ko visiter aéroport international ya Njili wapi directeur général ya autorité ya aviation civile Jean Chunza pe directeur général ya régie des voies aériennes Alphonse Chungu batalisaki etambola misala na ba délégation nyonso mibale na tour de contrôle aérogare modulaire pe caserne ya incendie ezalaki pona koyeba mikakatano na cadre ya boyokani oyo kati na Afrique du Sud pe ekolo Congo démocratique na mambi matali transport na ngambu ya ba société Volvo Marco Polo pe Bismarck batalisi posa na bango ya kocha usine ya montage na ngumba mokonzi Kinshasa. Bakambi ya ba entreprise oyo bayebaki pe ko visiter Transco na Masina Siforco o ezali na mituka mingi penza ya marque Volvo. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya collectif Autre Vision du Congo Malika Mukuba bengi bilenge basi pe mibali ekolo Congo démocratique ya kochama ele pe boyebi na bango liboso pona ko longa balemba ko telemate tango yiso soki bakoyi ezala ki na salle ya conférence internationale ya ministère ya affaires étrangères nengo mokonzi Kinshasa. Salle ya conférence internationale ya ministère ya misala libande ya ekolo Congo démocratique et ambaki mikolo misato ya séminaire na tina ya appropriation pe implication ya bilenge na kati ya programme ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya 145 territoires pour na mokolo ya suka ya molulu le 14 juillet 2022 moko ya babengambi ya lokumu Malika Mukubu Mfwala Nzambi chef d'entreprise coach pe mokonzi ya collectif Autre Vision du Congo asolaki na bilenge na thème le programme de développement ya 145 territoires pe promotion ya jeune entrepreneur abandaki exposé na ye na kotalisa na bilenge o bautaki bituka pe ba territoire nyonso ya ekolo Congo démocratique bilili na ntina pe motuya ya mosala ya structure oyo azali kokamba collectif Autre Vision du Congo na sima akobaki na kobenga bilenge na bomoto ya kolemba te ata mikakatano pamba te elonga eyaka na bopetite kotombo matu élévation ezali mbuma ya volonté pe komeka lokola défenseur ya basi Malika Mukubu abetaki sete na kolamusa makanisi ya bilenge basi ya komizwa mokete asengaki na bakonzi ya mboka ya kopesa mwasi esika na kati ya manaka ya 145 territoire pamba te baloba mwasi ya mayele atongaka abatelaka pe akolisaka. Malika Mukubu ayaki ye mokote azalaki elongo na Izi Mukubu Kayamba
oyo ayebaki na intervenir na tina ya maimatali Boato Libaya wapi na suka atalisaki ete RDC ezali na makoki ya kotumbama na domaine ya bois pe arbre wapi lusungi ya bakonzi ya mboka ekozala motuya koleka. Mboka na biso ezali na nzete tozali pe na bois ba ressources forestières ezali, mais par manque ya transformation, par manque ya équipement moyen tout ça la exportation équitable ya ba bois na biso ya mboka ezalité. Ça c'est un premier volet. Deuxième volet, eza valorisation ya ba espèce ya bois o eza sous-exploité. Au moment na mutazui nzete ya valeur ya likolo sali nango makala. Ou bien mutazui nzete ya valeur ya likolo sali mbabola o etikali kopola na zamba. Alors que na ba matériel o bistoye na yango tozo concédé yango na ACFA, baza fédéré, ça fait 20 ans que bazali. Et puis tout ça un accompagnement institutionnel y a l'État. Boyeba été molulu oyo et soukaki na remise ya ba brevet na ba participants Tolobi Thibaut Koyoka. Monsieur Jean-Pierre Pia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kobandalelo carte de presse na UNPC côté kamana $50 mokano oyo etalisami na bapandisango na liangani ya commission ya carte vendredi oyo na bokambami ya Jean-Marie Bassa. Si vous êtes du Congo central, passez par votre section. Nous voulons que les choses rentrent en ordre. Pour les prix, vous devez nous, parce que moi aussi je dois payer, nous devons payer $50. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. 100 millions de francs congolais nde mosolo epesameli ba veuve ya artiste na Mansa Musique longo na wenge musique BCBG 4x4 oyo bayebi na kokokisa elaka na bango bapesaki ya kopesa 40% ya misolo ya concert oyo bayebaki na kobeta le 30 juin na stade de Martyr molulu oyo elengelami na Showbuzz liboso ya ministre ya communication Patrick Muyaya oyo abengi ba génération ya sika ya kolanda lokolo ya bakulutu. Ndenge kaka balakaki ndenge salemi Mansa Musique elongo na wenge musique BCBG 4x4 bayebi na kopesa na ba veuve ya artiste musicien pe comédien 40% ya recette ya concert balengelaki le 30 juin 2022 na stade de Martyr. 100 millions de francs congolais to $50,000 nde misolo epesami liboso ya bato ya ndenge na ndenge lokola Patrick Mouya ya ministre ya communication na Showbuzz oyo na komona geste yango atalisi ete ezali exemple pour na ba génération ya sika oyo kosangana ya wenge esangisi pe bango. C'est pas seulement un groupe qu'on réconcilie, mais c'est des générations qu'on ramène ensemble. C'est un exemple de dépassement et de transcendance où l'élo est à obligation pour la Congolais tous à la elongo. Mokonzi ya Mansa Musique Amadou Diaby azangaki maloba te pe atalisi ete geste oyo ezali volonté ya balanga nzembo ya wenge. Artistes congolais basali trop na ba comédien na musique congolaise. Nathalie na bango to solo na bisi bango mais pourquoi pas tokanisa ba maman veuve oyo ba kufela mibali ba collègue na bino bango bandimi ya moto baki que tout décider to pesa bango 40% ya spectacle oyo biso to beta marché pour na kombo ya wenge musique BCBG tout terrain Noël Ngema Makanda Weranson alobaki ete ezalaki motuya kopesa maboko na basi oyo mibali na bango bakufa pe basala lokumu ya mboka bisika biso na molongo moni ba mama wana ba mibali na bango bazali soutien batikali bango moko na mta ko sauver bango oyebi ndenge culture le comment na mboka c'est faut dire la vérité l'empêchement ba concert ailleurs. Alors il fallait quand même geste en négoce pour réconforter ma maman on a base na moral ba comprendre que ba œuvre mibali na bango o etika les obeta le ba zo ko yoka yango baza pe na ba mbongo bana kozwa. Alors il fallait quand même geste en négoce na kati ya na concert sur le stade de Martyr. Veuve artiste un comédien sans souci a tombé qui mokakoswa Mansa Musique pe wenge musique mobimba. Napesi merci na groupe Mansa Mobimba et puis na ye moko nanu Amadou na likanisi oyo azwi vraiment nzamba pambole mingi
et puis bandeko na biso ya wenge bandimi ke likambo esalema 13 ans lelo ya kivevage namona nanu likambo esalema te ezambala liboso. Alors napesi nzambe merci nakumisi nzambe nzamba za malamu na likambo esalema. Boyeba ete sima ya basi ya ba artiste Mansa Musique pe wenge muzika bakokokisa elaka ya kopesa ndambu ya misolo na ba veuve ya ba FRDC Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nabasango ya Masanowe ba été international congolais Chancel Mbemba Mangulu azali kobika uta vendredi 15 juillet 2022 na France wapi asengeli ko tia mokoloto ya ba saison misatu na Olympique de Marseille oyo ekobeta saison 2022-2023 Ligue des Champions ya UEFA vice-capitaine ya ba Léopard ya RDC akokoma joueur ya mibale na molongo ya ba beti ndebo ya club Phocéen elongo na Cédric Bakambu. Chancel, bienvenue. Allez. Libre ya kocha mokoloto na club alingi sima ya koboya ko renouveler na FC Porto, Chancel Mbemba Mangulu azapene ya kocha mokoloto na moko ya ba club ya monene ya France, pe molongi se moko ya Ligue des Champions ya UEFA ya France, Olympique de Marseille. Président ya club Phocéen Pablo Longoria atelisaki ete Olympique de Marseille ezali na bosenga ya défenseur central ya Malonga oyo azali na boyebito expérience ya kokumba défense ya OM saison 2022-2023 na ba compétition nyonso azali engagé mingi penza na Ligue des Champions ya UEFA. International congolais à 27 ans, azali cible Malonga, père motuye Olympique de Marseille. Chancel Mbemba a commis ville à Marseille na France, na tongo ya vendredi 15 juillet 2022, et longo na molonga ni naye, wapi koyoka ba source pene ya club Phocéen, a koki kolekana na visite médicale vendredi oyo, to samedi 16 juillet 2022. Oyo, balingi masano ye kolo Congo démocratique babengaka demi-dieu, akokoma Léopard ya mibale na molongo ya babeti ndembo ya Marseille, et longo na Cédric Bakambu Bakagol, oyo atiaka mokoloto na mi-saison 2021-2022. Beba ete, Chancel Mbemba alekisaki ba saison minei na FC Porto, wapi alongi ba titre ebele, oyo e komisie na molongo ya ba artisan ya monene, ya ba victoire ya ba Dragons, ba saison eleki. Tolobi Thibaut Koyoka. Allez, la famille des Congolais est là. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super optique clinique ophtalmologique moderne ya Kinshasa zomi na roponga bebengi bakonya misu na $5 ya pamba olekina ba machine ya nyonso ko ebi eta ya misu na yo kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela ya super optique clinique ophtalmologique ya Malonga o ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto talatina baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladie ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso ezali. Super optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kusunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tolingi pour profiter na dépistage oyo tozali kosala bako consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandela kambala na mbala pona pasi ya komona super optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba monture oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoki kozwa na mikili ya poto awa super optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif super optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa super optique akotisi gami ya sika ya ba verre babengi blue block oyo ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bus spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne super optique nouvelle gamme ya ba verre et ça une nouvelle technologie ils ont protégé biso contre les rayons UV
contre les rayons solaires, nyonso, ils ont dérangé contre la misu, au phare des voitures, on nous a mis lumière, ils dérangent la misu, vers Blue Block et pour trouver solution pour la misu na biso. Malo passe na misu, ils ont les sous-sociétés pour la Blue Block, ils ont déjà na terrain. Beaucoup de temps nulle part, beaucoup de temps kaka na super optique. Super optique, ils ont mis na rond-point Ngaba, na numéro 1, il y a balaba foire, commune Ngaba. Kaka en face ya station Kobil na arrêt ya bus ya Zando Tolobi Timokoyo. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live mokolelelo esuki awa ya mbote toka bwana bino tika totombela mbotama elamu na bene mayele loka ozali ko souffler bujimoko de plus na bomo ina équipe mobimba ya magazine champion Kinshasa pe mokile tombeli mbotama elamu bene mayele loka soki bo sepelaki na édition mokolelelo bo pesa merci na équipe technique pe rédactionnelle na sima caméra to sungama ki na Fabrice ebengo na assistance ya Magloire Mani Israël Bonjali azalaki na machine na bokamba ya coordonnateur Kadafi Mbumbu Dingala bino tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.